moto nyonso na kati na mokili oyo azo perdre confiance na lobi bien moto nyonso oyo azo perdre confiance na présence ya nzambe oyo eza na kati na ye automatiquement afongolaka porte ya malédiction na kati na bomoi na ye soki ozolanda ngai na ntango oyo ndeko na ngai et que oza na confiance te na présence ya nzambe oyo eza na kati na yo c'est-à-dire porte ya malédiction eza polele na vie na yo eza kofongoma na kati na vie na yo donc message oyo ezali mpo esunga yo soki olingi obima na kati ya malédiction c'est-à-dire malédiction c'est le contraire de la bénédiction soki olingi obima na kati zongisa confiance na yo na présence ya nzambe oyo aza na kati na yo le seul moyen oyo koko kanga porte ya malédiction ya destruction ya massacre na kati na mboka na yo na vie na yo ezali kozongisa confiance ke ngai nazali fraction ya nzambe nazali manifestation ya nguya oyo esimbi likolo esimbi na se ndenge nzambe ya sala ezali mpe ndenge ngai mpe nazosala na kati na mboka na ngai na kati ya vie na ngai na kati ya libota na ngai Amen. ndenge nzambe areusisaka na makambo nyonso tu oyo ye asalaka ezali mpe ndenge ngai mpe nazoreusir sans toutefois kotia confiance na libanda na yo mais de faire confiance de cette présence qui est en toi la présence du Tout-Puissant et moto nyonso tu oyo eza na confiance wana na présence oyo eza na kati na ye moto wana même soki mbula ebeti hiver eye moye ebimi réussite na ye ezali certaine elonga na ye ezali certaine même soki esali on dirait ezowumela mais puisque moto wana aza na confiance ya puissance ya présence ya nzambe oyo eza na kati na ye acomprendre ke vi na ngai oyo akobatela malamu avandi awa place onga nazali oyo amemaka na élévation azali awa place onga nazali oyo akreaka barelation ya bien ya connexion ya malamu ya élévation avandi place onga nazali atie confiance na kati ya présence wana moto wana nde elonga eza mpo na ye réussite eza mpo na ye lobiko ya maladi nyonso eza mpo na ye siko moto oyo aza na totale confiance epai na ye azali moto oyo aza na makolo mibale likolo ya mokili oyo nzambe asala bato ebele échec ezali tout simplement parce que aza na confiance te ke présence ya nguye ya nzambe evandi ya na kati na ngai batala toujours gauche à droite oyo natangi bien te oyo nalobaka français bien te nalobaka anglais bien te oyo naza na diplôme te yo ozolanda badiplôme yo ozolanda français na anglais landa présence ya nzambe oyo ezali présent na kati na bomoi na yo landa nguya wana ye nde ezali source ya mayele ye soki apesi yo diplôme wana ekokota bisika nyonso nzambe wana nde efo osala confiance et lokola ozolanda ngai na ntango oyo c'est Dieu est présent en toi cette présence qui transforme tout est en toi cette présence qui restaure est en toi nazoloba awa naza na mai na monoko te nazoexplike yo clairement que nguya oyo ekopesa yo elonga eza na mapata te eza na ngambo ya bale te evandi nde na kati na bomoi na yo reconnaître présence wana po baporte oyo ezalaki ya kokangama efongwama reconnaître présence wana po barelation oyo oza nango mposa po okende liboso po connexion wana esalema bible olobi bisika oyo makolo na yo enyati napesi yo yango alors elingi oloba ke ntango onyati place moko ozaka na lokolo moko nanu epesameli yo te il faut okitisa makolo nyonso tu mibale kokitisa makolo nyonso tu mibale elingi eloba sala confiance totale
na présence ya Nzambe oyo eza na kati na bomoi na yo. C'est alors que ma bisika wana oyo nyati e commandé ya yo. J'ai la confiance. Omoni bandeko ebele bandeko na ngai. Tango peut-être toloba que ou bien to utiliser ka langage bato ebele baloba que non, il faut to zongela bokoko na biso. Na éviter so bo comprendre ngo ndenge nini, il faut to zongela kolata barafia ou bien to zonga peut-être yako sala ba kosambela ba bikeko ou bien na éviter so bo comprendre ngo ndenge nini. Zela na expliquer bino. Tango baloba ke il faut ko zongela bokoko. Koko wana o baloba kaizaka yomoko. Mais je vous dis la vérité, mes bien-aimés dans le Seigneur. Tango Bible zoloba ke bénédiction et kendaka ti la 4e génération parce que koko wana c'est sa continuité. Tango baloba ke to zongela bokoko elinge loba zongela oyo ezali yo. Ko zongela oyo ezali yo eza ko zongela Nzambe ya solo. Jérémie chapitre 17 verset 5 à 8. Ainsi parle l'Éternel. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme. Est-ce que vous l'entendez encore bien? Ils allaient noir sur blanc. Ils ont très bien. Donc ceux qui ont moto oyo, lobi konayo, ils ont espéré ngo et pas moto, tu es dans la malédiction. Ceux qui ont allé mboka oyo, pour mboka na izana kimia. Yozo tia maboko et pas lisungie uta et pas ya moto, tu es dans la malédiction. Mboka nyonso tu oyo. Kolia na ye, komela na ye, kolala na ye, kimia na ye, stabilité na ye, azo talande katie confiance et pas ya moto. Il est dans la malédiction. Balobi qui prend la chair pour son appui. C'est-à-dire nous autres comme appui na yo. Et quand on parle de nous autres, on parle aussi de tout ce qui est matériel. Matériel physique. Yozo zwa oyo ba bengi matériel physique comme appui na yo. Ne toloba ki na ibandeli awa. Moto mosusu ati a confiance kana ilongi na ye. Omone bato ebele. Bato ebele nan bo remarquer te eza ba Facebook, eza ba WhatsApp, balinga ka ko filmer ka ilongi. Omona ma photo moto atie ka ilongi boye. La kisande nzoto mobimba ka ilongi likamunini. Bato balabisaka bilongi. Po yebi ke na ilongi atie ba crayon, atie ba make-up, atie ba poudre, donc ebombi makambo nyonso tu ya okande akolakisa ti. Lokuta lakisa nde mobimba total.